bonsoir, Banderuska Bozwani. J'espère que vous avez mon Zambé. Et ça, souvent, de pour nous mimi. De l'eau sous naïe pour notre pour partager moi si je n'ai pas pour la si j'ai l'eau. Et ça, pour la jeune fille, puis la jeune maman. Ndeni toge bana kubongisa ndako na biso ko make sure que ndako na biso eza vraiment clean. Na kolobela quelques points. Premier point na la chambre na biso ba parents, deuxième point chambre ya bana, ba toilette, salon na yo pe na cuisine na yo ndeni ni okeba na ko entretenir yango. Na yebi ke émission oyo ekeba na ko sungata maman moko bien jeune fille moko ndena koloba boye akeba na ko pambola bana yango. Pour la mission na biso na pesi sous merci na babone na ngai nyonso o bazolanda ngai ba mission na ba mission na na sali na ndenge boza ko like na ndenge boza ko comment na ndenge boza ko tala ngwa mpaka na pesi bino sous merci mingi bo continuer toujours na ko support si chaîne oyo ikoza vraiment lipambole pona mpalelo na kanisa ki kolobela pona nini pona tina propriété nini biso ba mama pe ba jeune fille tokeba na kubongisa ndako na biso esengeli toyeba na kubongisa environnement na biso esiko ofandi esengeli komiba na kozala na bopeto eleka na kozala mpenza soin mpo soki environnement esika ezali soki eza mpenza na eza propreté eza salite en tout cas ebendaka mwa makambo ebele omona bamaladi bainfection kilikili eyaka mpona santé na biso il faut ko make sure ke esika ndako oza kofanda mama eza responsabilité na biso ndeni yo mwasi okeba na koprendre soin ya ndako na yo tozali kobota bana mpo bamisusu lelo tokomapesa baraison ke o bana babebisaka o bana basalaka boye te mama bana bakobebisa me teke responsabilité na yo mama il faut ozwa ndako no en charge moi teke bana so babebiso esi baonke non esika bobebisaki bosala nini boyeba na kobongisa eza raison eza raison te ke o bana babebisaka bana basalaka bona en tout cas eza mpe raison te première mpona kosimba ezali bachambre na biso baparent esika so biso tolalaka po tebeke chambre atumi babengaka tobengaka eza lie sacré chambre eza wana kaka mpona biso ngai yo mama na mobali na yo nde tofandaka tosalelaka chambre mingi mbala mosusu mpe na bana na biso mwa bakotaka na mona kende kozoloko na place boye na environnement na ezali kaka mpona biso na famille esengeli esika tozali kolala ezalaka propre chambre no mama ifo ezalaka propre obongisi badra na yo obongisi mbetu na yo obongisi chambre na yo baso basapato ezali ya papa ya mobali ezali ya yo moko ezali oyebi kotyanga na ordre bilamba ya mobali otyanga na ordre obongisi otya na bagarderobe bilamba na yo moko obongisi otyanga na bagarderobe omake chambre ekozala bien ebanda koleka nini mopepe mais soki ozobongisa chambre te chambre ekomi ya kombe mbetu kutu soki olamuli kaka eloko liboso ezalaka nini ntango ozokita na bete oprie osisi koprie atake toza bachrétien aposa nini ofungoli fenêtre na yo olekisi nanu aire eleki ntango omonaki aire ekoleka apres ata otika ata mbetu nobongo ata pendant misu 10 minutes 15 minutes mo mpepe mpe eleki na elongwe na bamulungu tolalelaki na yango aposa nini obongisi bete obongisi mbetu na yo apres obongisa mbetu na yo kotala misu na mwa bafleur mwa babiloko ezali soki eza kosengaki mope soki eza kosengaki opangusa yango opangusi soki eza kosengaki otya aspirateur bien yuva olekisi yuva wana opangusi bapoussière esika ezalaki osilisi apres osala nini obimi okoti na chambre ya bana na yo otalitalita so oza na bana mike bazwi na mayela kobongisa bambetu na bango te obongisi bango bambetu na bango otandi badra soki ezali ya kolongola olongoli babilamba bango nde babokaboka so bake classe kaka nde batika bachambre ozwi bilamba bana na yo obongisi oklase yango otyango na ordre soki bachose basapato babwakaki soki bilamba babwakaki obongisi osala nini oklase chambre ya bana na yo chambre ya bana esala nini ezoluka mopepe soki okomona bandako mosusu okota boye chambre ya bana mama bozaki para na ye te bino mobongisa toboye te bana mpe basunga moko batike lokola bobebisaki wana bosani bobongisa me yo moko mama nde kozwa responsabilité na ata bana babongisi ndenge yo kolinga kobongisela ezali bana babongisa te yo moko donc fo kota kuna okoti donc il faut se rappeler na moi système ke ata une fois par mois
okoti mpenza osali yango babengaka bake nini deep cleaning otel bimisi biloko na basa bambetu wana ya bana bana nana tobotaka moto onyama aza te mwana bakomata na chambre na mo eloko asuki olata mwa pake ya cris mwa pake ya biskit olakele boka na bine akobwaka te asuki akale akosi na sa mbetu ozomona akosi na sa na basima bagarderobe okotuna mpe mna moto akondima mpe aza te ke moto abwakaki biso wana donc omoto odasting olongolongoli baposiere opangosi bagarderobe ya bana baopongisi bamo obongisi moke mpepe ezokota na kati ya bana moke bana mpe moke baoza na sante malamu mais soki mpe yo okipaka na yo te chambre eza chambre bana eza sali te bazaka kolia kaka wana babwaki bamikro na bambetu bafourchette na bambetu kuna na basa bambetu biloko na basa mbetu otoki na sa mbetu kutu okipaka na yo tosalaka likolo ntango mpe ezali okosali mwa deep cleaning na yo mpenza ozwi matanke soki omoni ke mwa mokolo moko ozalaka ta off ozwi mpenza mokolo wana mpe osacrifie yango mpona cleaning na yo obaye na chambre na yo moko oevake babiloko oza konida yango te babiloko bana mosusu babambese ekimikimi bango basapate ekimi bango oevakue soki omoni okoki kokaba na yo te otinaka ata na charity shop eki nango kuna ekosunga mpe ata so motu moko mpe ekosunga ye kaka oleti maka biloko ndako ezokoma bakombrema omonike ekozala malamu te soki bana neti baza mike so bapolisaka mbetu na banatale meke basubaka mama ifozala makasi soki omonike okonstate ke mwana subi ifo kaka na ntango wana soki okonstate olongoli badra wana osali nini osukoli yango ochange mosusu mpo soki lolo otiki yango ndako esali nini ndako ekobima solo moto akotaka bato azaka na porte kaka dia solma so esisa nini eyambi ye ozomona ke ekozala propre te bato bakotala bana te bakotala nde yo baba mama laseke akipaka ndako na ye te fo tosala pa makasi bamama bajeune fille to bino bajeune fille bokotima balasika bozobota sika fo bozala pa makasi bozala makasi ya koprendre pa so mpe ya ndako na yo kolekisaka ntango oteka na bafone kolekisaka ntango oteka na bamake-up kolekisaka ntango oteka na bakaba bafitmeteke fo oza pa responsabilité ya ndako na yo kobongisa pa ndako na yo ke motu makoti na ndako na bi oui en tout cas mama kingani mama kingani jeune fille kingani pa ndako nyonso mpo ke oza mpenza à l'aise okoki kolia na yo mpo ofandi mpo me normal oza bandako mosusu okoti ata mposa komela mai ekozala te ata na peso cap of tea omona osengaka merci ozalaki ata na mposa omela mais otalika oliaka merci na omela te mpo ozomona niki environnement eza mpenza clean te tolengwana susu tokoti na batoilette mpe eza susu likambo moko susu important lisusu soki toilette ozonika toilette te ekobendaka malade ebele toza na bana eza ata bana si bakoli na bango surtout bana mibale eza vraiment difficile omona misusu nde basusu basubaka wana ndenge etangaka wana mais lelo soko basubi baetangi oignore lo biso basubi batangi ignore ndako ekolomba osolo bakisi banika batoilette eza nango baprime nyonso tu eza nango ke osali ke odesinfecte ndako na yo toilette na yo mama osuki toilette no na ntongo oniki yango desinfecte sorry odesinfecte toilette na yo oniki yango osukoli bafurum na yo so oza nango mibale ya sene ya likolo okiti oyo eza na si ya bapaya okiti obongisi mpo oyeba te so motu mosu akobeta osurprise kaka leki kaka oyo nazali koleka me nasa petit besoin akota boye akuti kuna toilette mobulu nyonso na sango nini sango nini okendima mpe mama ala mpenza azaka ne propre te bona nano bamekap wana te bona nano kitoko wana te so okuti na ndako na ye mobulu ozomona ezala ma propre te zwa soin ya toilette na yo mama nika toilette na yo so oza na bana eza oza na bana te zwa ntango ya konika toilette na yo oniki toilette na yo oniki sinki na yo lavabo na yo oniki nini oyo tosukolaka na salle de bain na yo soki oniki yango bozokompagne kaka nazoloba ano oniki yango bafu wana tobenga so nango tobenga na anglais bafu oniki yango mpenza mpe kozalaka te ke soki bosukoli bamosusu bakoti mpoza soka 2-3 personnes bakoti na kati ya bafu wana déjà ekomaka deja salite déjà kolinga te ke soki omona ndenge wana ozotika bosukola kaka ntango bosuka bomultiplie salite mpe ezokangama wana mais soki ofozaka na momo esanga so omonaka 2 personnes 3 personnes bakoti
olekisa ta mo ozota mo serviette osia ta mo aspral olongo ba salite kanga bato voilà au moins que ba fum na ba no zana ka klinika mais so zo tika kaka ba couche zo mataka kaka au moins que tant ya osa ekopeso so musale bele muta kota kuna biso bana basi za beza mibali tant ono sukola uzumuna ke oya kozala infecté po ya kosala infection au moins que za propreté ba jeune fille penza na bonde no take care na surtout ba toilette surtout nous a maman la mitumo na kosuba partout il faut que ça côté maquiller la toilette na yo aussi par soin la toilette na yo soin sink na yo school sink na yo osukoni na bafu no to school ra no to ezaka clinica o pango si floor na yo ya bafu na ezaka clean so za la toilette ba pa na so kiti po bongisa ngo bien o tie ba tissue wana o tie ba papier ba papier à toilette o tie wana o tie donc biloko so ezaka na toilette na o tie po mutu tanga kota aza na prêt pour na konini pour na ko utiliser yango environnement ba mama ba jeune fille faut za clean ba mono kwa kitoka ya nzoto teka ka otonisi ba brésilienne otonisi ba kabelo otonisi ba maquillage ba bijoux ba fantaisie non ça on ma bête au so ça là mais le cas au sani pe escape au fandi et ça pe propre tawa ko mona take hato sala kana ba biloko no sutola mutoko no za ya sala ataka le maquillage nae ataka ni ba kabelo nae ataka ni ba brésilienne nae mais so poke na ndako na pe fanda nango en tout cas na ndako na ye aza na ye po akonta okondana te mais comme asuko mabe yo osala biloko nyonso twana libanda extérieur ntango malibanda ozo respect mosusu mais ntango motu soki akota na kati ya ndako amoni mpe makambo mosusu omonke wana ekozala mpenza propreté tosala ba makasi ya koyemala kobongisa mpenza bandako na biso toki tusu na cuisine lisusu kuna na cuisine nde toyebiki wana eza sikoyo place na biso pa donc mingi makambo so eleka na cuisine wana ozomona cuisine kuna nde place toliaka kuna place tolambaka kuna place oza na cuisine so bapaya baye okoservi baofanda wana en tout cas ba jeune fille soki tosala makasi yo oza jeune fille soki oza jeune mari obandi bala sika soki mpe so oumeli mpe ata biso ba jeune mama en tout cas te bavana koprendre soin ya bacuisine na biso okota na ndako mosusu na cuisine okuta mpenza okuta ba sinki kuna donc omitoni soki okala motema kaka okuta sinki ese tondi basani soki basani soki nayebi te soki mpe ya mokolo moko soki mpe esalaki 2 jours wana mpe nayebi te kutu resho kutu okoloba te resho mpe ozomaki bakutu te esalami na resho ngala basekre mbona napesa na resho ngalanga soki kaka nasisi kaka kolamba kaka mbala moko nazwi resho nanga nasali na niki po resho nde etondaka bakushe wana eloko nde ebendaka bakushe wana olambi lelo oniki te olambi lobi oniki te lela ndimi nango sukuna olambi oniki te ntango ozonika te na bakushe esanini ezobakisa makaka oma mokolo okoya osala cleaning mpo onika resho na wana omonake ate oniki omonake mpiso so mosala makasi mais sekre ezala kaka so osika le même soki osika kolamba kaka mbala moko ozwi resho na osanini oniki na omona opangusi ube ntango ozolamba koso mwa mafuta enga peza so naolamba mwana moni mwa mafuta pendant nazwi ka serviette nanga na tiango na mai nazwi mwa savon na gatie ale na pangosi na likolo mpo nalingi te kanga mpo pesanga mosala ya bana konika surtout resho na efo ezala clean moto akoti biso ntango tokota komwaka miso ezalaka na bakabodi kuna na bamwa ezalaka na resho ezalaka omona na baflor ezalaka na bamire mosusu omona mpenza okomona bamire bajeune fille bamatoza mpe na mosika ata onika bamire na biso omonika aya mofandi oniki bamire na ata ya cuisine oniki bamire na ya salon oniki bamire na ya bachambre oniki bamire baporte ata zongoso okati opesa ata bana so bana bana ndako ngala ya biso namoi bana ndako naza mwe mpo okipe mwa bisi napesi bango yo nika porte osala bosala baedengale baniki bamiki baporte omona bamire mosusu ya cuisine tellement nde tolambaka mire ese echange na couleur mire ekomi kaka bamafuta ekangami eza bien te omona esisaka personnalité
salité soki eleki environnement esika ofandi soki eza te esisaka personnalité moto taloka ye kutu kolatanga lalataka nika komakambo latalata me ndako azobongisa te omoni ke esalaka bien te ozwi ntan na yo niki cuisine obimisi cuisine na yo bamoi na yo mosusu posala mwa clean ngo mpe ya cuisine mpenza obimisi lonso na bamoi onikinikiki bamoi na yo pangwisi babiloko nomaki eza na banini opangwisi loso lisusu na place oniki baresho na yo so eza baresho ni obendi na bakoki bafuta esopana konikinikinikiniki na bakoki neza onikini omeki soki resho ni esala nini ezalaka clean oniki bafridge na yo oniki bafrigo na yo oniki opangwisi washing machine na yo bamachine à laver opangwisi omweke kiti ezaka clean ka sinki na yo ezaka clean wana so moto akoti oyo amimi mpaya moto akoti soki opesi olingi jus olingi mai moto omweke moto akozala na peti ya na esengo ya korepone wi nalingi pesanga ta mai obeselanga ta moitié mais toka moto akuta na ndako moja sinki wana juste etondi bakopo partout na bamesa basani kotoyo kotoyo omweke déjà ta moto azalaki na nzala asali nini nzala esili bajene fille tosala makasi tobongisa ndako na biso surtout boza na bato mo babebe boza na babebe omwa baolata na bapampers na baolata banapi kozala bitisa koboka te somata mwa bino ya moke ozwi mwa sachet no otie mwana soki olongoli pochange mwa bebe na bien bebe walata bebe obie mwana na azolata na onapi soki olongoli aleka obwaki na kati wana soki mwa poko ekoki osali nini obimisa ngo libanda kolinga te omona bandako mosusu okuta napi koto ndako ekomika basolo ozomona ke eza bien te esisaka valeur tika ete ndako fo elekaka mopepe ndako nyonso elekaka mopepe ezokutana aire bien olamuki na ntongo ofungoli bafenetre ya chambre ofungoli bafenetre ya bana na yo ofungoli mwa cuisine fenêtre ya cuisine ofungoli fenêtre ya salon mopepe asika ekoti oyo tolalelaki esa nini ebimi mpona nini mopepe asika ekota banzungu na yo omona osukoli banzungu na yo bien banzungu mosusu omona okota mamazona bana banzungu mpenza apetana basona bakoni te mona banzungu esekomi lokola moto olomaka na bakoni pota tolomaka na baresho biloko mpe ya konikanika banzungu wana ezango na basupermarché oki ozwi bavime eza nango ozwi bamaniko oyo oyo tonikelaka basani banzungu wana ozwi yango mpenza ozonika oniki osokoki mwa nzungu esali mwa kokoma mwa mwindu ozwi yango mpenza oniki nzungu no esa nini ekozonga bien kewa nzungu eza na resho okasa olamaka na bakoni te mpona nini osukola onikaka yango te yomonake nzungu kaka ta tozoba mafuta ezokanga esa nini ebebisi nzungu ekomi nzungu echange forme ozomona salon na yo mpo obongisi salon na yo obongisi bakiti obongisi salon na yo soki oza na tapi ozoaspire salon na yo soki oza na mabaya ozotiango nini ozomopango ozopangwisa bapuse ekangaka na batv wana omona batv mosusu okende po toza na bana otu mpe kwampesi so mwana aza na place donke soki amoni mwana abebisi mama ezaka devoir na yo obongisaka mwana mosusu akotia mwa bapointe na ye asimbisi tv wana omona soko bamisati neti kala yo mama omoni me ozokipe na yo te so oyo mwana sebo ozwi mpe kaka opangwisi kaka oyesika ya kosimba kuna te bana bayokaka na bango lelo soki oyebisi kosimba te lelo soki oyebisi kosimba te omona apesa nini ekota ye ya osimba te so oyo mo ndenge wana otiki na kaka bango bazala kaka ndenge wana non bamama non il faut kobongisa mposo bana nzambe nde apesi biso bana baza lipamboli neti nga boye nzambe apambolanga na bana nza na bana 7 na bana 7 wana nzambe apamboli ngai so ebaidanga ngai so namoki bosimba bopangusa koto bapangwisi ngai mpena azama koto bosuku kuna mwa maturité ja koto kosimba te bayokaka na bana bayokaka na bango tozwaka te totyaka na mito bana bana yango bayokaka na bango te ata obongisi bakobebisa non soki obongisi te ngai moto akobongisola za te moto ana makambo na osala yo so otyaka bana wana eza nango réseau te
bana batali pambu nzamba peso yo ndio ko baneni ko bana ko éduquer bango ndeni ko bana ko yesa bango ko sona bango ke o ko simba te eza boye o ko simba te eza boye o ko simba eza boye ba ko yoka yo mais so yo zolo bana opete bango pe mai ba sa pe autrement ko zala te ba jeune fille na bonne bino biso pe ba mama pe ba penza na ko bana ko entretenir banda na biso avec mesika au fandi il faut ezala propre. Il faut ça la propre aux hommes qui sont place ça propre pour nous appeler malon pesali qui m'y pesana pour se faire place ça propre tout ce monde là qui et ça la ka bien té et tant que va aimer ça la bien té kuna alvana au pesa personnalité mususu bimi penza ou lati ba moni pe oui grand dame penza wana oui moi si penza wana mais tant va kota kata ndako ba écoute makamususu en tout cas et ça la penza bien té to lukatima to bongisa penza meki soki chambre na yo ozochanger mpe badra likambo biso mpe ya badra mpe lisusu bamama dra kaka wana ozalaka na tozaka bambongo te mama ozalama mosala mwaka yo na nde tosalaka baprogramme e na osomba eloko boye ebimaki tia mpe badra mpe na programme badra mbetu na yo osombi badra na yo osombi baweye na yo donc ozosala mwa bavariation mpe eya te kaka wana kaka papa bana ayebaka wana na osombi bama basiri akoti mpe amoi mpe chambre ekoni mpe couleur mosusu kenge so ayebika kotika mosala to akotika akuta kaka bameme couleur wana kaka bameme couleur wana non tobongisa bamama bajeune fille tobongisa mwa moke babikela femme sage batisa maison na mwa moke oza na mwana kaka soto ozobongisa kaka omona mpe bato nokamaka ye mpe andako nyonso oke mpenza en tout cas mais nini ozosala nde sagesse mposo oza na sagesse oza na kosala sagesse te au moins on maka futi toyoka mpe un peu en tout cas toyeleka mpe na kobongisa mpo bandako na biso bisika tofandi mpenza ezala propre mpo ntango yambi bapaya mpo bapaya mosusu babimaka improviso oyebi na otomonaka kaka nazalaka koleka yango napesa bino kaka mbote mais akoya akuti donc kuna na salon kuna bakete ya bana eza kuna bilamba na bakiti kuna ba TV maboko bana basimbaki ntango basimbaki ne classe ntango bana baki classe mama profite lo batanga babimi kaka boye kozonga so na mbetu te bango bana kosala deja obongisi chambre na yo obongisi bambetu na bango obongisi okiti na salon obongisi hotel na cuisine osala osimbi omonake ata omosuka bimi na ye oza na problème te ke yo mona kolangwa bana bakina bango classe yoka bakina bango tika bazonga na pongi no mama wana ozomikomisa goyigoyi ntango ka bana bazosola moka deja bana bamama mosusu bosala breakfast bomela conflexe bosala boye yo oza mbetu non ntango bana baoki classe mama folamuka te olamuki otala ndenge mosusu mwana kokende chaussette couleur mosusu mosusu alati chose basapatu mabato oyeba ndenge mosusu kuna mwana akangi babouton moko emati moko ekiti yo fo ozala wana yo soki olela mbeto ozopesa bacommandement oloki deja chose na yo oloki deja chaussette na yo non yo mama fo kita wana obongisi bana na yo ntango bana bazokende ozocontrole bango ese bapene suki na bango ese bapakoli mafuta na elongi eske amemisaki na ekole eske otalitali overifie bana na yo apo soki mpe sine kozonga so na mbetu te mama mbala moko telema soki eloko olambisa tolambeli bana okota bayaka na nzala bakoma bakomi kolukaluka bi bakolia bakutia biloko eza jaredi deja namoni mpo na lelo nasukisa mwa moke nazalaki nango topartage yango wana bajeune fille toyebana koprendre soin ya bandako na biso koyebana koprendre soin ya ndako na yo obongisi chambre na yo obongisi chambre ya bana na yo obongisi salon na yo obongisi batoilette na yo obongisi salon na yo makambo osolo eza mwa mingi na bake chaine ezali mpo toya kotosungana moko akoki aza te biso kaka toza kaka koyekola kaka na mwana moko nzambe akotia tokoya kaka tokopartage biso tozo kaka koyekola kaka mpona koyebana nini ya kobongisa nani environnement esika tofandaka ezala propre mbala nsima susu soki nzambe asungi nakoya susu na sije su mosusu lisusu namoi mpona lelo nasukisi awa tika ete nzambe apambola bino soki boso mpe na mwa toli oyo naye kopesa mokwa lelo bozanga te na kolake
bozanga tina ko comment, bozanga tina ko subscribe. Tango o subscribe ko fina ko bosa na pete ko fina ngonga na ngonga notification pour tango o fina ngo so na tie émission na ngaboye o ko yeba na ko zo yango. En tout cas tika ete nzamba pambula mino sika bozwa misoki ko moni ko tout sami na émission na nga na ma toli na ngo na pesio ko bosa na tina ko s'abonner, ko bosa na tina ko comment, pe ko bosa na tina ko share po jeune fille ko bosa na te o le kana ko share pe na ndeko na yo mususu mususu pe na moi aza pe mususu na moi faiblesse quelque part tant je otela moi vidéo yo aba mimi alobaki na moi point na moni koto na za na moi faiblesse kana bongisa mo te ozali pamboli po na sukisa watika te nzamba pambola bino. Bye bye.